Salutations, salut la famille, salut à tous ceux qui me visionnent et me regardent à cette heure-ci. C'est avec plaisir, Nazala Souli Bosson Abino. Alors, Mbote Nangao Kenena, tout le monde de partout dans le monde, où que vous soyez, Belgique, France, Canada, Allemagne, Angleterre, Irlande, États-Unis, Brésil, Océanie, Chine, en tout cas, je vous fais un gros bisou, gros coucou à tout le monde. Makambu oyo, les affaires sociaux et outils que les gars, ils ont les kanakutu, ça fait 3 jours que Babengani, papa, il y a 3 enfants nandaku après 5 ans et demi, il y a mariage. Nangina panzela bino, on a partagé nabino effet oyo, puisque. Et pour tepe ezalanin leçon morale na ba oyo bakoyoka e message oyo de façon que eroza kufana na mboka mupaya soit mukolokoya na mwasi soit mukolokoya obali ete ya yo ezozo ezalaneti exemple oyo ezaya ko suivre te alors ba tuko bengana papa azana 3 enfants na foyer aza marié depuis 5 ans et demi. Ce tolobi to bakisipe ki fiançailles na bango tamu su total a kozale longo eza plus de 6 ans kasi. Je pense. Parce que mariage yango moko eza 5 ans et demi. Alors nini leki, nini lekana ki. Après ba avertissement ebele ya mwasi na ye, apesa ba avertissement ebele po na makambo o etali ko depasser mbongo pamba makambo ya ko donc batu bayaka na ndaku cheye à tout moment ça ko benga makam donc moi c'est comme un petit cuisinière et kaka makamunyo se bat bande ko baye ba camarade baye moi c'est comme mutakolamba ka ya kusalila kabango ba makbati biloko nengwana et puis mobala bimisaka ba mongo pamba pamba bazoke ndi ba sorti donc mobala koma ki incontrôlable baza ko pese ba conseil baza ko baketi na banini ba conseil à mariage et simbite baye ko finir ko sala séparation après séparation bazana kasi koyo ya procédure ya divorce eloko na lobaka toujours na bémission na bao balandaka nga souvent ezana bémission na sala ka pona comment ko s'intégrer na mboko ya poto comment ko vivre na mboko ya poto c'est qu'est-ce qu'il faut faire na qu'est-ce qu'il ne faut pas faire parce que soto fani na mboko yo plus de 10, 15 ans, oko comprendre directement système ya mboka, ndenge za kotambola, ezaleli ya batu ya mboka, koma ko vivre na batu. Seke biso ba Afrike, ba Kongole, toza na difficulté ya ko comprendre. Mboka ya kotoyo, soki oza ko sala likambo, ti doit compromettre, ti doit associer makambo na onyoso na mwasi. Eza automatique, c'est comme ça que le monde marche au kotoyo. Mobali soki oza ko dépasser bambongo. Il faut ko yebisaka mwasi, toza ko dépasser, toko bimisa $50, toko bimisa soit $100 ou bien $200 pour na likambo boye. Par exemple, soki oza ko tindela ndeko ba famille na bino desa, yeba ke sanza oso ko tinda ki desa. Sans aucun pe, banza pe kote ya mwasi, kote ya famille ya mwasi, poye pe outi tamusu na Afrique, na Congo, place pe ya ba makambu kaka. Soki oza na posa ko depase 500, po na malade, mouto nabi, epa nabino azo bela. Mukoloche, basi mwasi na bagoza na même situation, eza la makambu te, eza la probleme te, ye pe sala paske, mwasi pe azo mema, azo ko sambongo na foye, mobali pe azo ko sambongo na foye. Si ka el mobalo komi ko dépasser o ko kende komela ozozo ka mbongo bambongo na bino ya budget o kende komela ko bimaka oyaka baretari batu bayaka na ndaku doke ndaku na yoko ozosala ozokomisa ngo restaurant batu bayaka baliaka bakamare bayaka na tongo ba weekend e pa na onde ba komi ko sala ba kolia ba déjeuner e puis la déjeuner ngo mwasi nde muta kolamba. Mbongo ngo boni bokoti saka na Canada ici oyo kosala ke batu bakomisa cheyo restaurant. Mbongo nini oyo ozwaka okoma penda neti sauveur mo okoma penda Jésus na kati ya famille nayo makambu nyoso yonde muto kubanda ko résoudre ngo. Nani muto ayebisi oke ubota ma Jésus na foyer na famille na bino oyo yonde kubanda ko résoudre ba makambu batu nyoso.
koto yo peta msu na poto ozwa kapenza monga malongate. Molingi o boma, olingi o osala, o komisa penza famye na yo a detresse pona kusove batubazana tamsu na Afrika. Ba makambo eza ebele, yango sika a partir ya makambo yo naza koyebi sakabatu. Ero komi na mboka poto. Ero mukoloko koti sa makolonoka na avio obina zo kende poto. Eza la poto ya France, eza la Etats-Unis, eza la Australie, eza la Canada, Angleterre, place nyo se benga mi poto, mon frère. Soko za dija na poto zo yo kanga, soko za oza na procedure ya koya, eloko aliboso na loba, kanaza ko loba ngo toujou, compromis eza numéro 1, na makambu nyo se osala na poto, sala zala mutu ya ba compromis na mwasi na yo. Compromis, il faut que vous ayez compromis. Makamounyo soko sala, fandisa mwasi na yo bo solola. Aloba, oyo kae, yo po sololi, oyoki, ayoki yo, et puis bozui, pwe moko akome. Soki boyete, da lelon, boko koma na problème. Awa, olinga, olinga te, mwasi nde azalaka na rezo. Olinga, olinga te, mwasi nde bako protege ye ava yo. Alors, et loko ya muke kaka po yope o se protéger, eza ko sala compromis. Kuka kozala na compromis, ko compromettre na makambu nyonso oyo, o ko sala lekela ka mwasi deja na ba pio, bo bengisi ye bo sololi, poe de vie bo tche, mwasi a general a yoka kanaye. Mwasi aza mwasi oyo, ba yoka kana bango na facilité, soki oza ko asosye na ba makambu, o ko mona makambu na mino e o kende pena bien. Makamu na bino okende kitoko. Pwe mususu, mukoloko zwa avion, okotisi makolo, olbina ke poto. Apre kompromi, ifo koyeba kosali sa mwasi. Mwasi oyo komema na poto, mwasi oyo za kuvanga nena poto, mwasi oyo pendo kolonga nena Afrika boye avion moko na poto, mukolo bako kitaka na poto boye. Drua na ye, ekomi, bokomi droit moko, bokomi na niveau moko, kokanye sa teke yoko za la 50 ye 49 te. 50-50, oke bite ye aza kutu na ba 60 yo 40. Makamwana nyo sifo koyeba, ere aza boza na droit, bino nyo sifo na point, si la même point, si la même ligne, ya ba droit na ba devoir. Aloro koyeba ke, mwasho ya zo kene musala, par exemple, mwasho ya kene akozwa musala, yope ozo sala. Bino nyo sobozo kene musala, bino nyo sobozo ako zonga ako lemba. Tamu su bino nyo sobozo ako sala na ba manufaktiri, tamu su bino nyo sobozo ako sala na ba antrepo, doke za ba, tamu su misala fiziki. Koto pe o kiko mwona pe musala eza pe fiziki te, me mentale, misala mentale, oza ako travaye, mutu eza ako travaye, oza na bilome mutu eza ako sala tu mwoma. Oko zonga pe nda kubwe, tamu su mwobali alembi fiziki ma, me mwasi alembi mentale ma. Soit yo lembi mentalement, moi ça lembi physiquement. Alors, il faut koyeba ko gérer situation wana. Ce n'est pas parce que abotama mwasi ndako banda ko lamba ka chaque jour ko lamba ka chaque jour. Tu dois apprendre à koyeba ke avant o bala mwasi wana, avant bo kutana ozalaki ko lamba. Avant bo kutana ozalaki ko lamba, c'est que ezala bilei ya elengi, ezala bilei ya ndenge nini, soki oyebi ko lamba proposer on kaka na table ne fisse que moi si peu de temps ata apemaka o servir e alia eroza ko sala ka biloko abo eza ko pesa ko ba poue ebele puisque ye de a general akoya akolamba na ye azala ko lemba za na tendance ya kolamba. Alors soki omoni ke zo lamba par exemple yo sali se okata ta matungulu ba onyo wana kata kata ka yango era za ko tukisa musuni soita za ko tukisa legume yo sala ta loso uchango na nini na rice cooker wana uche makambo zao kende malembe malembe vite fait soki omoni ke azaa kolemba soki yo soki azaa kolamba yo sukuli basani soki ya prepare table yo longola basani na mesa après kolia ne faut pas kozala kaka mobali ufandi wana ulongoli chemise baba poale nyo za komona na natolo. Et puis, mobali kaka kozwa mufuta mosala no telefone kubenga kabenga kosolola sola mwasi akendeke musala azonga ka alambaka asukola basani musala no ezani yozo kene musala yepe azoke ne musala et puis era komi na ndaku
asala kape ba makabo extra koleka yo quand même il faut kozala pe humain et puis likambo mususu likambo ya bana na eto na niveau ya nabiso ya chebiso na Congo bana basakana kalibanda mwana yesa okobota mwana okende pa voisin boke na bino musala ake pa voisin okangata porte bako gereye mekotoyo yonde camarade na liboso nde yo ti est devenu ki devait camarade ya liboso ya mwana na yo esika za ko sakana na ba yo zo sakana na ye tamusu pe eza ivere libana mwe bato babima bozaka na ndako mesika papa tellement que lingo koma papa mwana za na droit ko pousser na pembeni na yote bana bakomi kaka mama ke ni musala azonga musala ye asukola bango asala ba devoir yo zaka ko fanda boy basi des fois bazako pété ba mitu na bango bazako craquer ce n'est pas parce que soki ndenge nini c'est parce que biso na mibali tozako tcha bango na situation ya mabe biso mibali tozako tcha bango na situation moko ya kokoma baba na yokosa bango na depression biso moko olia ko sala moi si oza ko benga mama ya bana na yo moi si oza ko loba oza ko benga my love mon amour mais oza ko mona za ko souffrir le wana oza kuna te oza na telefone sa oza oza na baje moi si oza ko souffrir na bana alamba bana balela as ye moko na bana jiraka bana mi oza ka kawana me omo yo oza komona na mboko oyo ndeko na yo azate voisin oyeba kayete ezaka kayo na mwasi na yo mwasi na yo ayebika kayo et puis oza kotika yeboye mukola okende kose distraire libanda mukola okende kokuta na ba kamaradi ya mabe libanda kolela te c'est parce que yo muto pesie opportunité wana ere azako yana azako lela na maboko na yo oza kofungulele maboko te oza kokanga sika e mukola ko zwa mutu ya ko fungule maboko eza la basi oye mba mitu misu esa la kate deja okabi mwasi na yo deja na ba koseye ya mabe pandake ozalaki wana bozalaki asamble makamu nyosu boze ko sala zae ko lakisa yo ke azana posa ya oyo na oyo na oyo oze ko pesa yete mukola okende ko zwa bosali si wana bosungi wana libanda e okokome la yo trotari yango naza ko ebisa kabazo toujours avant qu'on décide qu'on sala makamu nyoso ezana ba point ebele oyo il faut ko tia na mutu il faut ko eba ko s'intégrer exactement ko eba ko s'intégrer na makamu ebike na s'intégrer ko s'intégrer a côté faut ko yekola mboke za ko tambola ndenge nini système ya mboke za ndenge nini soko ebi makamu wana oko vivre bien apaisement na mwasi na ndako oko vivre bien na mobali na yo na bana na ndako soki o s'intégrer bien o koyeba ke na mboko balingaka basi ba protégeaka basi ba salaka compromis makambu nyoso il faut ko sololaka communication le ki makambu nyoso na mokili oyo mais soki oyeka na kitetike nga na zamwa na mobali na kosala boye na kosala boye na kosala boye c'est déjà ebandeli ya ko boma foyer na yo eza ebandeli ya ko break your family yango na za koyebisaka bato toujours avant kosala makambu yekola nanu etidie mili oza kokende soki okoka yango te soki oza mutu ya ba compromite soki oza mutu oyo ko jamais okozala kamaradi ya bana na yo mboko oyo eza mboka na yo te mpona silisa ba partage ya video oyo eza gratuit bo partage yango bo like bo commente ce commentaire eza comme ça prochainement toya tujuna ba sujet mususu oyo eza éducatif na communauté na biso africaine na communauté na biso congolaise. Alors on est ensemble et à la prochaine.